témoin. Décor zaki wana, papa Serge Moukela na bagag. Jérémy, okosumu kanopona Kevin Nzambe témoin. Décor zaki wana, papa Serge Moukolo zaki mama makambo zaki wana. Soko moninga mama Kevin akosi yo. Benga décor, benga papa Serge. Yebisa bango, apport ya Kevin zaki nini, na kombo ya Nzambe. Mwana bato alali na etia, mwasi tuka boye groupe bateka essence, ta komi ko tomboka. Nande ba ko tia essence to bandi musala. Décor mta souleva ke loko anesa ke passe yebisi Karine, yo Karine ozande konanga, Jérémie azande konanga. Na kolinga bo pota na te na makambo ezanga tina. Mais Karine azaki na position na bandeko makambo na e na suka ngam na ko intervenir pour na bana Karine asaki acte na mabendenga refusé ki tournage pas na yo. C'était ça. Mais na ko kamwa suki lelo o yo zana ibu bandaki yo ngano yebite. Si to fandi lobby na tournage na yo décor pe lokola ndeko alingaki kimia ezala mwana batu. Abandi kote ya Yamado. Nde Yamado pe abandi koloba o ezaki kati na ye. Mais décor a boya ki yango alingite alingaki kimia ezala. Yo kuto lali na yo tozela courant zonga. Ata I ata o na yo na telemi lokwa mosali ya Nzambe na zoloba o naza na droit buka lokuta te. O loba ki ata I ata o te. Et après décor tant lobi na Yamado ngai na zwa ki pi maloba na komi kote ya Yamado. Ki amitié ba bomaka yango te pona makambo mikie. Lobi na moto yebite. S'il y a un problème entre Yona et Jérémie, et ça utile te akoleka na réseau ko n'importe quoi. Bobongi sa boza bandeko. Mais Yamado bandeko lobaka o ya lingaki koloba mais ngala décor to bandeko te yae. Yo ngani ata I ata o lobaki na ote. Bon problème nini o ibutu ngaki. Nefse Karine osala ki mabe. Même si Jérémie a tongaki o azande konayo. C'était prévu au kende kaka tournage. Au komi kuna bo tourner pour eza musala après avoir retourné soko zangina makambo koloba na Jérémie olunga koloba ne en face. Il fallait qu'il pas répondre na téléphone. Est-ce que oyemde to vivre na mokili? Bato ba memela ka bato ba sango. Place bato nga bato bon ba za ka participaka. Comment se fait-il que Jérémie tonga ki ya solo? Mutu oya memeli o makambo wana yalo baki logo te o mama de la paix bazaki mwasi na mobali mutu bayako yebisanga bi Karine, je ne suis pas d'accord avec toi. Même si Jérémie tonga ko ya solo, c'est ton frère qui est kutana na solo na en face. On a benga ki na téléphone toyoka na téléphone et sili mais abandi ko bwaki langa bambwaki la. Bonjour, bonsoir, la grande famille de B52, la mignonne officielle. Voilà, votre humble servante, maman B52. Je suis là, encore une fois de plus, pour vous servir. Naïm Sarabiso qui conseille la bino en tout cas, ils ont devoir pour na biso yangwana, pour mona ceux qui ont koloba ezali en tout cas, to yaka pour na koloba. J'espère que na uchoche la bino moi au deux moko ezana no makambu eza balobi makambu senini eza. Mais avant na la bino ba vidéo mususu. Mekano kubeta li solo ya la vie des tigres. Et maman Esther aussi. Yebi sangano yom tola na non j'aime. C'est dans commentaire. Maman Esther aussi pelso depuis wapi. Yebi sanga maman Esther azo se pelso yo depuis quelle commune, depuis quelle province, depuis quel pays. La famille Naïm Sabino que Belleville quand dit la patronne. Écriture Yamusuni, casting Yamusuni, aye ba apenda que non, son a sali logo, son muto son a tché awawa et pesa, muto. Eh, my God. Donc, ma Esther, papa Serge Zangi Malobako, a boto le sisier non ba carte, mais tu veux ça carte bleue dans la carte noire, ça carte noire bleue. Ah non, la grande famille, on a lundi, la vie d'été grattée. Lélo déjà avec le troisième épisode. Aujourd'hui, c'est mardi. C'est mardi. Donc, Kende déjà qu'on a troisième épisode dans Bisso. Il y a film dans Bisso, la vie d'été gratte. Les dinachou, les pêches chalover, ma motte na bino en tout cas. Et puis, je n'oublie pas de souhaiter des joyeux anniversaires à tout le monde. Balobi, na juin, ba king na ba queen. The king was born in June. The queen was born in June. Donc, joyeux anniversaire na bino nzamba lola. Apambola bino pinza ya ebele. La famille na eli bino lelo.
Jérémy Chabani izo matezo kita audio na chilibno liboswana ne bandeli to mona kiso boke na ba vidéo précédente pour mona vidéo moko ya Yamado en tout cas Yamado a se déchaîna ki ya lobaki na vidéo na wana atanga ki ko mwa mutu te me bato babanda ki ko deviner eza Kevin eza Jérémy eza we vu la vidéo on a oche la bino siko na oche la bino vidéo ndeko moko ya chroniqueur azalaki na live na Jérémy Chabani Jérémy alobi o akoka ki koloba alobi si la bisalu atikala jamais ko conseiller a finga belle vie si la bisalu aebisa eke il faut aluka belle vie parce que belle vie aza maman na ye artistiquement parlant parlant français pardon bobong sabino moko ndenge moko na bat ndeko msusu bazaka te mwana wana mutabimisa eza intel Jérémy alobi ibutu kombo na ye ezangaka te ibutu nzambe alola théâtre oyo tozokenda ngo wapi nzambe ole bosala musala lokola la patrona ole bosala musala bosepelisa public bato mosusu bakomi na dégoût ya kotala bathéâtre na biso pourquoi parce que bando tala théâtre boye du début jusqu'à la fin bajeto na bajeto bambwakela na bambwakela bainsulte na bainsulte omona mutu mosusu mpenza azwi temps na ye ya kofinga moto okomprendre kena lifingi oyo eza intel mais soki otali otelemisi intel wana otelemisi na ye incomparable. Est-ce que vous me comprenez, la grande famille de B50 de la Mignon officielle? Et ça vraiment un peu regrettable, mais tout ça ni toza wana tulinga ba artiste na biso to ya kana ba deba moko o eza loyal to ya kakto to sala ba promotion ya ba film na biso ndenge mama Esther MM asalaka ayi alobeli film na biso ndenge mama B50 asalaka ya alobeli film alobeli artiste na o ya lingaka n'empêche parce que mutu nyonso tuté akoya arozala wana po linganga mama B50. Moi des fois il y a des gens qui m'insultent ici dans les commentaires. Surtout biso ba petit compte ya YouTube. Biso ba to total ma ba view mukie na YouTube to finga makana ndenge moko pas possible. Mona msusu zo lobe la belle vie nga pesa ko ni na petit compte yango ba famille botonga ba yaka peta ko tala ote ozata na ba view te mais ozo lobe la ka belle vie mais moi je m'emballe. Moi je fais mon travail parce que j'aime ça. Je fais mon travail parce que na linga ka musala oyo yango na sala ango soki ezake na linga ango te na osala ango te donc yango wana na lobi lelo to meka nanu koya to meka nanu penza koya to meka kobeta lisolo oyo ya ndeko na biso na so tshela bino ye Jérémy boyo kenenga lobi en tout cas na minute so nenga lobeleli il est au milieu du village. Mais comment on a bagag ndenge les kakabasio no ba sobriqué ozo mona mutazo sala azolo babozo comprendre que non façon zo lobela et ça passe na motema maman na biso de la paix to chukoyo kainenga uchukolo bana to bien que maman de la paix aza maman pasteur n'empêche que asalam sana ya théâtre basala nzambe baza ebele na musala théâtre o ezaka ateke ndenge to ebaka onkala ke théâtre za ba misala ya ba abruti to mona ba papa elombe ba avocat ba na théâtre to mona ba pasteur parcours abani ba ingénieur ba na théâtre to mona ba belle vie qu'on dit la patronne ba licencié ba na théâtre donc théâtre lelo ezalo kwa o teke to banda ko kanisa lobby. Toza ba théâtre na biso il faut apporter un plus na population. Théâtre tant mutazo talango à comprendre le mot histoire moko boye abi en tout cas histoire et ça linga bien. Mutaza qui peut-être na nzela ngeli ya ziligi ya mazili ndeko sali nini azongi na chemin de fer azongi na chemin droit chemin pardon. Donc, dans ce la biso moi vidéo, o amuke to meka ko landa, to meka ko comprendre ndeko alinga lo banini parce que il y a des gens oyo habite songa na kokolo banini. Mais avant na tche la biso vidéo ana to kene nanu na Belle Vie télévision, kene na ko tala la vie de Tegra. Nzambe. Bella, yo bongo na biso to sali yo nini mama? To sali yo nini Belle Vie comme dit la patronne. To sali yo nini.
En tout cas, merci beaucoup na casting kitoko, en tout cas, artiste bazo jouer pe. En tout cas, film eza kitoko makasi. Yo on a no landite. Mama B52 tanga oloba boy. Kende mba moko après awa kende kota la film au comprendre. Biso lelo tota du 3e épisode. Yo nanu bandi atati. Kende lombangu kima na lombangu kende kolanda. Tolanda vidéo et puis on se retrouve à la prochaine. Merci. Là est fort. Au côté sa mauvaise énergie na chaîne na yote. C'est-à-dire so sala bagag koponate o kingani na obengete po azaboui. O kuna te, tu dois appeler tout le monde. Il faut profiter na visibilité. Il y a les abakouk, o profiter na visibilité, il y a famille Libota. Sikoyo, ba sans esprit. So ba bengi yo quelque part une fois, deux fois, mbamo comme yo, ngana famille Libota. Ngana abo. Non, non. Non. On est aux sans esprit les Kéchou. On est aux sans esprit. Et puis, les bateaux, bazaka bateau lukako divisé. Aux ba période ba mamnange yindaga na internet awa. Mams si la bisalu. Abenganga ina bandal sinkini. Il fallait na sili sa ba tableau ya blocage. Je jure devant Dieu, je jure sur la tête de mon enfant. Erna okota na lopangu mamna oloba na yo, cameraman mams nani Malongi. Mamna oloba no Malongi témoin. Mam sabengi nga na kota na lopangu alobi nde na moni oza abati okoko tourner te. Mais ona oyebiso lelo, va demander pardon à ta mère. Belle vie c'est ta mère. Si la bisalu mutaloba na ngeloko. Mam na oloba na yo Malongi témoin. Dani Lunga, oui. Alobi na ngai, c'est que je te dis, va demander pardon à ta mère. Belle vie c'est ta mère. Mam c'est très là, ça va te fanda. Tchela esprit, manqué te. Alobi, va demander pardon à ta mère. C'est ta mère artistiquement parlant. Oso comprendre. Ah oui, hein? Et puis pour aller plus loin, et c'est de Panama, oh, batu ebele, ba comédien, ba mona yende ndoki na maseke. Landa témoignage on a eu biso siko le Kéchou. Na yebi gende na olo bango bato ba enregistrer ba live, ba msou de ba bandi ko enregistrer. Tant ma mnanga na YouTube ekeye zonge alongwe, asali boy. Il y avait des comédiens ba no benga ngapo na ba commentaire ya buzoba. Il y avait des comédiens ba no benga ngapo na oluka ba kotsa na kata ba mabulu et tout. Mais parmi les comédiens, on peut un conseil à bien. Le président Bobo Manoka a fait un conseil à attention, kolanda loyengete. Attention, ko sala boete ba président ya Omar Kabongo. Ba no pe sanga ba conseil à kolanda loyengete. Mais c'est de Panama. Abenga ngai Jérémy Chabani na téléphone. Allô Jérémy. Eza ese. Ko kata téléphone te yo ke loko nangina lobana yo. Na ebisi yo teke ko kabwana na belvite te. Na ebisi yo pete ke kabwana na belvite. Na ngina ebiso kaka soke o kabwana na belvi. Bo kabwana na ndenge ya bien. Po mutu abimisa yo ye wana. Wana ese de Panama. Ah. Mais combien de comédiens l'ont fait? Je te salue. Chimène Mengi, je te salue, oui. Combien de comédiens l'ont fait? Bamsou basala ngote, bamsou kutwando soué bande ko encourager babiloko moboé. Msou sona landa kango na zaka sagité. Et comme sou lelo ngai faire noyenga. Comme sou lelo pe lisona pe tamate. Mam satikala ko encourager nga tamu kete ke okende sala boy. Non, encourager ngati. Et lo ya bisenga yi, va demander pardon à ta mère. Belle vie c'est ta mère. Au nom de Dieu, maman lobano le Kéchou. De même paix c'est de Panama. Aloba nanga soy bo kabonana belle vie bo kabonana ndenge ya bien. Nazi suka ya nene ya pas pesa conseil ya bajar wana. Que non, Luka bo kabonana belle vie bien. Le quoi anniversaire 5e anniversaire eza kalate.
profiter na occasion wana beaucoup tanana ebo solo là. Voilà pourquoi moni na memara gâteau na pièce à super. C'était pour ça. Mais les Ketchu yo ebinga depuis lemba. Tozana bino côté moko ba moura de la presse ba Rési Baza ba Glody Lutunu ba Rodrigue Boluka oyebingai. Na zala pe mutu ya oche toche. Mais mona mona ki ezana mona fantastique. Lelo bato ebele na bango ezo simba te parce que bakomi na mikumba ebele na Mukongo. Ah oui. Tangu na yaka na gâteau wana na anniversaire ya Bellevue TV. Bato bamona réaction ya Ibututi. Ye moka mekana gâteau wana mutali boso. Donc dans le sens que non kocha pe comme mabe na gâteau oui. Ibuta sala loba na pesa mwinda ya balutu. Oh. Ye moka mekana nu gâteau wana. Oh. Ye moka mekango. Oh. Mais na considérant na ngati ko na te parce que nga nazala plus na éviter nazala plus focus na mambo est important pour nanga. Na yeko landa ye na émission na émission azolo bango pa abi oui na baki ye moka mekango mutali bosoti. Oh, succès à YouTube et ça succès à CDT. Et ça est succès à luka te. Soki mutu ana succès oyeba ke ana succès. Nde tozabo na génération ya ba mama Bellevue, ba mama Sila Bisalu, ba mama Dinana toyebi nani aza number 1 toyebi. So ye na génération na biso ba Ronel Kosti, ba Décor, ba Grâce Luzolo toyebi nani aza number 1 toyebi. Toyebi. ah. Eza na ngutu likambo ya memalika mu midi à 14h c'est toyebi. Alors bato baza ba yele, il est temps ya o profiter tom sous na présence à bana basi wana. So il on a lobby ba basi wana baza te na minute au théâtre za en forme te. Na place to lukato profiter na bango na ba makambo ezanga tina na ba lokoso lokuta moko boyi. Bazino visibilité bazo yeba te ni basala ka isongi songi. Bazo yeba te. Les cannes à TV, ouais, les cannes à TV, benga Mamsi Aigle, les cannes à TV, benga Belleville Kandila Patrona, benga Mutuna Kombo na Yé ya Lokumu. Reconnaître Batouana Mibale, ou reconnaître grandeur à Dinana, ou reconnaître écouter le roté. Écouter le roté. Mais na lobaka ka gâteau, il kamboye tout non azo kokater. Mais na lobaka ka likambu na gag na ngamoko na loba likambu na tanga komba ese de pana ma me fo mona ba commentaire ndenge ya muta finya ka baninga na ba comédien mais comment nga benganga na moment ya ba problème na oto sala chaîne YouTube sika abenganga po pesa nga conseil ko kabona na mama no na nenga mabete. Ko kabwana mama no na nenga mabete kende bosola na ebo kabwana nenga bien soki biso toyeba yo Jérémy eza pona Bellevue et c'est de pas na mamutapianga conseil wana. Il bout sala mabe il bout yo ba Jérémy me ka gapto est-ce que Jérémy ko sa Bellevue mabe oyo otala arrivé na ngana anniversaire te na tongo wana. Na mona menazaka idete na kipa penzate yo binga songi na ba na loba tangu émission na eroleka bonje na bosani place à salarié émission ngo na yo benga yepe na téléphone na ebisi nga bino non j'ai pas aimé yaka j'ai pas aimé comment on n'importe quoi na télévision c'est pas bien bon éviter to banga te mais to liminde te ba fan o ba landa biso awa yango tende bazela na biso bana makambo bazela epa na biso na loba na
bato balande mission so baza a bayebi ke mangam na oloba na okosa te so nazali mutu mosusu nde nga mpe naliki mission ekeye ezongi matie kiti me nasala yango te Je vous présente ma fille. Mutuna lukela mbongo. Yeah. Ah, oboti na yo, nga funa bota. Non, mais il kambali butu funa zongi sa funa lobela. Les Getchou. Merci. Elle est là, ma fille. Geneviève. Très bientôt, donc le 7 juin 2025, na Belgique, un grand événement de charité, de fraternité, avec la fondation ISD. Soirée de charité. De charité. Soirée de fraternité. De fraternité. À l'occasion, il y a construction Mounene Oyo. La fondation ISD ezali ko construire Nabibwa pour naba orphelin. Yango Bazako organisé ce 7 juin 2025 na Belgique. La fondation ISD, Maman Charlie et tout le moment de Belgique. Basangani pour Bassa Labiso soirée événementielle. Et voilà un événement remarquable, extraordinaire, monumental qui va se passer dans la Belgique. Le 7 juin, à 18h, mise en place terminée. J'ai fait l'appel à tout le monde. Bateau nous sommes de bons cœurs. Bateau nous sommes un cœur en or. Parce que ce n'est pas donné à n'importe qui. Voilà. C'est un don que Dieu donne. Voilà. Voilà. Tobingi biso nyonso. Ba oyo nyonso. Ba maman, bilenge, bana nyonso. Tu as participer. Babi ba place est limitée. Tu as participer à un dîner de fraternité. Voilà. Babi tu participer à un dîner de charité. De charité. Bateau nyonso baza la charité. Bateau nyonso nzamba pesa motema yakokaba. Un cœur en or. Un cœur en or. Tobingi biso nyonso. Ngai na kozala parce que le 7 juin dans la Belgique, je n'ai jamais manqué à cet événement. Voilà. Venez nombreux. Bino bateau nyonso bana mite mamalamu. Bino bateau nyonso boninga kako sunga. Babi to sunga ba orphelin, to sunga ba veuve. Pourquoi pas les enfants de la rue? Tobingi biso nyonso. To ya tellement ébélé, moi je serai là. Fondation ISD, toutes les mamans basangani, babi baza on a déjà prête boyamba biso. Appelez déjà na numéro oyezanase bo sala ba réservation na bino. Boya et belé to benga mi poto sunga to sungana. Ba place est limitée. Voilà. Très limité. Vous avez déjà réservé déjà ma place na bino. Vous avez un numéro oyeza juste là. Au bas de vos écrans. Ba surprise ils a tellement ébélé. Ba concours ils allaient. Bilo kako gagner ils a tellement ébélé. Sans oublier des cadeaux. Voilà. Ezali. Boya tellement ébélé. Kolia komena Ezali. Pourquoi pas tous ces pela et le mot? Dîner à volonté. Parce que ça, dîner de charité et de fraternité. Merci. Bonjour, salut à tout le monde. Voilà, nous sommes là pour votre service Gédéon Electrical. Oh là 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 là. Vous êtes en Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, Durbanville, Pretoria. En tout cas, contactez-nous. Le service sera bien fait. You are in Cape Town. We welcome to help you with your work, electrical problem. Our service are electrical, construction, domestic, commercial, industrial. Voilà. Tozali wana pona ko servir bino. En tout cas, Gédéon électricité eye pona ko salela mboka. Awana Afrique du Sud. Musala na biso ezali to misala na biso ezali kusala électricité
kosala construction, kosala misala ya ndaku, oza na posa ba installer yo DSTV, oza na posa basalela yo misala nyonso ya ndaku oyo lingi, oza na posa ya industriel, tozali wana pona ko servir bino. Le numéro est là. Contactez-nous sur 061 061 encore 99 et puis 51. Gédéon Electrical, le service pour le peuple. One call, just one call, we will be there to serve you guys. Notre service est tellement bon que vous n'allez même pas y croire. Le Gmail c'est gedeonelectrical@gmail.com. C'est ça notre email adresse. Si vous voulez nous contacter par email, si vous voulez avoir beaucoup plus d'informations, n'importe quel genre de travail que vous voulez que Gédéon Electrical Service puisse faire pour vous, contactez-nous sur 061 061 99 et 51. Merci beaucoup et nous vous souhaitons de bienvenue. Nous sommes là pour votre service. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, c'était là, moi votre humble servante, Maman B52, la mignonne officielle. Et à la fin, vous allez voir M. Gédéon qui est là. Voilà, il est là. Na évité vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali Mama Joséphine, Mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso, ba maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko sanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo za na nzoto makasi te. Produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo. Produit oyo eza détoxifiant. Eza ko détoxifier nzoto na yo. Eza ko purifier makila na yo. Eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ko soigner pour l'estomac. Produit oyo ko soigner pour la constipation. Produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé eza na prité. Santé eza na prité. Yango na somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo, te okoko sanga produit oyo te, yango na yo ko présenter yo
produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na Balieli Soussou plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo kozanga produit oyote aloe vera gel. Oh, la mignonne. Botika la bébé. Oh, Kina sans la mignonne au Bongolian. Oh, zéro. L'obésala Kina disait c'est un au Bongolian. On a un. Yango zopesa posa kozongisa nga bébé na muluma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.